Bourreau aza sensible. C'est le plus grand danseur congolais de tous les temps. Na vieux Josar, na Djangola. Mpona nga wana classement na na Fally. Donc aza emotif et puis c'est l'enfant vraiment. Bato moki nakoki mpe nayembi nabwaki mpe. J'encourage tous mes collègues ba DJ tokomi ebele. Koffi, il y a Et quelques années. Et naopesa déjà merci na mpo nga na banda considéré comme meilleur atalaku na biso. Oui, ndenge epa azali ye mo azwi idée ke apesanga deux brassard parce que lelo so banda kaka la atalaku de l'année nga Koffi Olomide 33 nasepeli mingi ndenge oyo bandi émission en appelant Marie. Azalaki moto moko oyo nga na ye tozalaki vraiment bien. Pour moi, c'était une très très bonne chanteuse. Mbala suka tokutanaki na Marie ezalaki na Hotel Est na terrasse wana biso tozalaki wana et bango Marie azoya na jeune fille moko boye. Ntango akomi toyokani, papa amoni oyo mwana ngai, fille moko ya ba 19 20 ans comme ça, très belle fille, tosali ba photo. Ça fait à peu près 3 mois. Bon, ezala mingimingi soki moto asi akufi olaka malamu na ye, me nga namona na TV nazoyemba nzembo na ye, nazoyemba malamu na ye, apema na boboto, eza nzela na biso nyonso tu. Apema na boboto na asi oyo Nzambe mpenza papa na ye ayambi ye bien, asepeli kaka retrouve mwana na ye enfin. Et tokundaki, elekaki ndenge elekaki, et après wana tozalaki na CHAN. Ozala mpe un grand sportif et RDC remporté CHAN, et mpona yango mpe ozalaki na message. Félicitation monene na Ibenge, félicitation na bajoueur na biso. Esengo naza nango mpo bajoueur wana bazorappeler ngai ngai moko, c'est-à-dire bavandaka bango na mboka na bango na Congo, bazwaka bagrand salaire, bagros salaire te ya poto, mais bango nde baoyo baramener biso d'Afrique. Eza esengo ya kosakana te. Ezorappeler ngai na lokeka na ngai moko personnel ka na quartier ya Kinshasa, atinda selfie bafusée monde entier na planète mobimba, bango sepelaka. Donc eza eza bien, c'est très très bien que Léopard enfin tozongi na tête ya makambo ya sport na football na Afrique, ndenge tozalaka na ndenge na bakalala, bakembo, bakiduku, bakakoko, etc etc. Donc naza na fierté moko ému. J'espère que mboka Congo ekosalela bango cérémonie de reconnaissance, de remerciement, parce que apparemment jusque là eloko moko esalami nanu te. Félicitation monene makasi mingi nango. Nga nakomaka kobanga kotala match na biso ntango namonaka Rwanda gagnaka biso match moko boye wana. Avant CHAN, match moko. Gagnaka biso, donc nabela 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 nabela. Bango elekani, toza fier nango. Félicitation. Ngai soki mpena baorganisation moko ezali ke mpona Léopard à la suite ya victoire, naza prêt autocélébrer. Félicitation encore une fois, baza décomplexé ya libela. Elakisi mpena eza te mpo obetaka na Russie, na France, na wapi nde oleki moto abetaka na Katanga, na Mbandaka, na Kinshasa, na Bako. Donc eza kaka koyeba mosala mpe kolinga mosala. Olobi oza mpe ya kosepela na bango elongo en livrant des concerts gratos. Nayebi te soki formule nini autorité ya mboka ekosala. Ngai na kobeta le 20, na kofungola Kofi Central Saint James Hall le 20. Mpo na nga baa les bienvenus banda na Ibenge, invité bango na le 22 juin na biso baza Ibenge, staff na invité bango vraiment le 20 ya premier conseil ya 13 Maputo na Saint James Hall oyo ezalaka na show. Na invité mpenza baléopard baya na kocélébrer bango. C'est lequel ozala quartier na te mobimba kabelo na kati mwa sika défaut nango kaka eza monene mingi te, eza vraiment valable quoi. Il faut signifier aussi que place yango oyo Koffi Olomide promettre, oyo alobi akobeta soki bajoueur ya Léopard bakoya, baza réinvité, baza na entraîneur na staff mobimba bakoya, eza invitation déjà lancée. Et kosala bien, mais il faut rappeler aussi que eza place na ye moko, eza première production. Et ozelaki mois ya février pour la première production ou bien calendrier na yo epesi yo temps sikoyo mpo yo moko osala ouverture nango, tout comme ekosalama mpe na moto mosusu? Exactement. Non, idée na nga, bato nyonso bayebi, ezalaki na Fabregas, mais ye mpe emploi de temps na ye kokende kozonga na biso te. Bon, ekomi kowumela wumela wana mpe, bon, esala eloko te. Tobeta kaka lokola bato bakomi na besoin bayoka barumba ya 13e apôtre, basymposium, bacobertox, etc. Donc tobanda kuna, donc samedi 20 à partir ya 22h30, bazobenga vraiment bato nyonso tu baya. Bakosenga bango d'office bolimbisi mpona baimperfection eza mbala liboso. Donc toaméliorer, tokos'adapter na confort ya bato avec le temps, parce que wana eza première ouverture. Nasignale mpe que déjà tobandi komonter studio oyo ya Office Central. Oyo baartiste wana balingaka na makambo ya Office Central, mais au mois d'avril, soki album nanga ezwi mpena vitesse nango de croisière. Donc côté selfie, ça va, mais sikoyo barumba, il faut ekenda mpe ndenge ezalaka kaka. Donc rendez-vous nde samedi le 20, Léopard Ibenge. Ibenge, bandeko nanga tu ya Congo baza d'accord nango. Ibenge azomérite mpenza élévation moko boye, reconnaissance moko boye monene na mboka na biso. D'accord. Et tolobeli album, olobi par rapport ya présentation mpe sortie ya album ndenge esalamaki, mais album yango nanu yango moko eza frappé na censure. Qu'est-ce qui se passe avec Koffi Olomide? Non, non. Il faut biloko nyonso ezala frappé ou bien osala yango na nko, bafrappe mpo bato batya oka? Nko nasala eza kaka ya kozala Koffi. C'est pas facile. Epai oyo ya ngai ya moke ezalaka te, foka bavindisa yango, bapompe yango pema, bapompe yango ya bapile ekomaka boye. Ya moke ezalaka te, parce que avocat akendaki ayeba en fait likambo nini, nzembo ya mabe, eloko nini, po clip eleki kutu presque pas. Ti sikoyo bato bamoni kaka 5 clip ou 4, je crois. Donc donc lokola 13e apôtre, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Omona clip wana, clip ani wana, bakopekisa ngo ndenge Koffi conforme. Par contre Yesu bakopekisa yango, c'est normal. Oh Yesu, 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 ntango oyaki libala sika. Oyebaki Yesu. Na autour ya piscine. Bazweli yo nde mbanda. Autour ya piscine. Il faut tosalaka baclip. Na bato à moitié. Oui, bato na piscine bazala na maputa te. Sikoyo. Kaka na clip ya Koffi nde faut bazala na maputa. Mais wana même nga na censure. C'est incroyable quoi, c'est incroyable quoi. Toza mboka nini ya ndi, tokenda ndenge nini? C'est ça le problème. Eza clip, baclip, tomona baclip na bapiscine. Je vois comme l'époque otala moto asukolaka kaka molungu, alataka maillot de bain, eza nango eloko moko ya grave te. Enfin bref, toyoka, tozwa temps, toyoka banzembo. Ngai nayebi ke mingi tokosepela, ke tokoboya mingi ya kosepela ndenge eza. Donc voilà likambo. Alors outi kolobela mpe. Et puis esengo nango ezalaki ke ntango avocat alingaki koyeba, baboyi, basuspendre nini, mpona nini? Nzoka ezalaki mpona procédure administrative, ezalaki te. Donc okendaki kuna te, omibimisaki na ndenge na Fallait koprésente bango. Wana mpe eza erreur ya kozala Koffi, okoma kobimisa makambo na ndenge na. Nga nayebi ke censure, nga mpo na nga nayebaki ke censure ezala susu te, po sincèrement, République démocratique du Congo, il fallait que ezala ke liberté d'expression ezala totale. Moto na moto azala responsable, azala responsable. Ntango ozosala yo moko, oza kozo-censure. Voilà, parce que vrai censeur, il faut ezala nde public. Vrai censeur, il faut ezala nde public. Omoni lelo ekoti te, ekoti te, banda na bana ya ba 4 ans, 3 ans, ti na baprésident de la République, ti na mikolo, bato to balingi. C'est-à-dire ça amuse tout le monde. Eza koamuse, mais eloko ngo ekoti te, bazoyeba. Il faut pas que, il faut pas que ezala babi ya Mali ekoti te. Il faut pas que ezala que groupe moko ya 10 personnes, bango nde badécider pour 60 millions de personnes. Toujours échantillon. Et puis comment pouvez-vous expliquer Congo Brazzaville baloba lingala nde mosusu koleka biso, Cameroun bangi baloba lingala, monde entier? Tous les jours nzambe asala, bato nyonso batala baclip wana na Trace TV, parce que lelo, heureusement d'ailleurs, Trace ekoti na bandako nyonso, bato batala yango. Motu ezosepela, tokomi tozolanda 6 millions de vues tantôt. 6 millions de zoba te. Eza te 15 personnes kaka baza na baréunion na bango, bango nde bana monopole ya raison mpe ya motema malamu mpe ya intelligence mpe ya babonne mœurs. Il faut pas qu'on nous fasse croire ça. Congo eza mboka oyo ezomérite. Pourquoi olingi te échantillon moko boye travailler sur un aspect donné? Nalobi boye. Olingi bato nyonso batravailler sur makambo nyonso, c'est anormal. Nalobi boye, soki ngai babengaki nga, parce que bakondanaka jamais motu avant ya koyoka. Même moto abomi moto, 33 oyebi yango, même moto abomi moto, bakondanaka ye jamais avant ya koyoka ye. Motu moko apesi nga sita convocation: "Kofi, yaka explique biso boye." Te, babengisi nga te, rien du tout. Nayoki epai ya bato ngai concerné que eloko na yo boye, eloko na yo ezosala bonheur ya motu. Ndenge Cindy Le Cœur ayebi na album oyo, bakenda kosensirer yango kaka boye. Heureusement, encore une fois, ntango avocat ake, ezalaki kaka makambo ya procédure administrative. Nga naza au-dessus de la loi te, naza citoyen lokola bacitoyen nyonso. Je m'incline toujours devant l'autorité, devant la loi. C'est le cas. Yango moi avocat na nga akendaki amende banini banini, tose conforme, tozosili babi tozela. Je pense que bato bazala quand même balongola inquiétude epa bayali, parce que je pense que lelo, lobi, après lobi, toyokaka bisango malamu, mesure ezala relevé. Nasepeli sikoyo ndenge esali ke olie tozala ke otie selfie, ozoseka moke, ezala sikoyo ke tozela moke. Donc leta aza leta. Sikoyo nga Kofi nalobi toseka moke mpe bato baseki mingi. Likambo bato beli baseki, baseki na bango, mais bango baa na droit koloba bozela moke, c'est normal. Bato nyonso bakoloba kaka nga alobi te. Après tout, toza na 6 millions, toza na 6 milliards sur la terre. Donc bato baozela moke, babuka na kingo te, fo bozozela. Te, motu moko akostope ya te, motu moko oyo atemporize nini eza te. Bato nde balobi na bango nde batemporize. Donc voilà, motu moko atiki koyoka nzembo nde aza te wana. Wana ta toza banaïf. Mais censure, soki censure ya arrêté, ya arrêté, telema, allez, temporiser, temporiser, kokende te. Sikoyo, sikoyo, même à l'occasion ya Chana, tomoni kozalaki absent. Même na terrain, tomoni bato babeti bafimbu, donc même selfie ezwi fimbu. Mais sikoyo kota na baboîte de nuit, epa bafeti mpe bato baserejosaka, kota na bango. On n'est pas obligé. Alors Kofi Olomide, ozobimabima mwa trop, c'est vrai. Album mosala ezobengo partout, c'est bien. Bien que bakote mosusu oyo toyebi wana, retour eza nanu te. Wana motu nyonso azwa fimbu na ye kote wana, donc sous contrôle. Et dernièrement, bapesaki, balatisaki bamédaille na baartiste. Yo ozalaki absent, mais ozongaki mpe kaka jour wana. Donc pour ne pas dire que so osalaki mpe mbango olinga okoma, mais yo sikoyo baya kopesa le lendemain na chancellerie. Est-ce que oza na commentaire ya kosala par rapport à ça, par rapport à un travail oyo yo olingaka ba reconnaître yo epa na yo? D'abord, 33, nakoki kotika te oloba babiloko outi koloba. Mais nalobi yango mpo eza bongo. Olobaki, kasi tikanga na répondre. Bon, ozoboya boni? Mpo naza libre yango wana, olingi no liberté eza te. Mais oyaki jour wana, oyaki jour wana. Nabandeli lisusu, okoimpressionne nga te. Lelo te, ese toyei kona impression. Nga te, okobanda koimpressionne nga lelo te. Nde toloba tu caméra azwanga te. Ozanga. Tonto Citenge, nakoki kotika te oloba biloko oyo olobi na sourire, oseki na yo. Lelo musique congolaise eza martyr. Bien sûr, nga naza na cas na nga, en plus ya cas général oyo ezosala ke musique na biso ezokende obeta te kote wana oyo olingi oloba na oyo osala plaisir, c'est-à-dire oza na esengo ya condamnation d'office ya musique congolaise. Omoni lelo. Wana ezo engage yo. Mpona nini olingi oyokaka te na suka? Tozobanga nini? Nazoyoka, tozoyoka. Ozobanga vraiment nini? Bato no oyo ozala bango bapanda chala siko amutu na biso akatani boleli, yokanga. Jean Coco. Yokanga. Jean Coco. Yoka, aza motu longa siko andeko nanga. Yo oza bandeko pa. Panda chau, voilà, malamu na ngai wana, bandeko partout. Voilà, okoki kosepela te que bamusicien congolaise, bamusicien congolais babetaka soki na babesi na bazeli, tout ça, vraiment fosala yo mpasi. Vraiment ekozala yo plaisir te que à cause de ça mwa ouverture ebimi, banigéria bakomi kobima, batogolais, babéninois, baivoirien, banini, bato babangaka biso, bato musique na bango coin ti coin eza basé na musique congolaise. Bato nyonso bayebi na badanse bazobinaka. Lelo bato wana bazali kobina na contre temps, lelo bayeboli kobina na temps grâce na biso. Okoki kosepela te? 33 ekoki kosala esengo te. Nga na mitunaka comment bokozala bolingi musique mais bolingi bamusicien, surtout bamusicien congolais, mpona nini? Ça me fait mal. Biso tozwaka yo mpena famille na biso, biso baartiste musicien. Eloko oyo, eloko nzoka esalaka yo esengo, ngai faire souffrir nga makasi, faire souffrir nga makasi. Bon, topesaka ata na temps. Nzambe ye moko ayebi ndenge nini akosala na bana na ye. Mingi akoloba eza te, mais esalaka kaka mawa na mpasi na kosepela oyo osepela nango na mpasi na biso baoyo. Voilà, likambo kaka na ngai baloko. Est ce que oza sûr, Koffi Olomide, qu'on se le dise, musique na biso ndenge ezobeta te lelo na poto, toza na base nango te biso moko? C'est possible, mais tout akobetaka te wana. Naza fier ya koloba na yo que merci Fally original, merci Fabregas Yamado, merci Ferre Sebel, merci Barbara Kanaps, la danse du président, merci Koffi Olomide, Muchiri Bara selfie. C'est-à-dire sans neti nga boye naza nakoma moto nabundaka loboko moko, bato bacomprendre likambo naloba mingi, baka na mpasi na ngai. Nazozwa bato na baÉtats-Unis, banini, baavocat, bajuriste. Naza moto nabunda loboko moko, mais na moment tosala émission na yo, numéro 1 na Afrique eza congolais. Nalobi te Koffi et sans bamoko oyo olobi tokendaka te, ozoseka, ozosepela. Oza numéro 1. Avant ngai eyalaki nga Mado, ezalaki Fally, ezalaki Ferre, ezalaki Barbara Kanams, Lorette La Perle, lere moko mpe namonaki bwela. Donc je suis fier, même ata yo ozoseka biso. Eza faute na biso moko te? Te, wana eza dossier mosusu. Nga nazomeka, natelemi kaka. Yo oke kote mosusu. Natelemi kaka ndenge yo ozoseka. Yo oza na hit parade. Ndenge yo te, natelemi kaka ndenge ozoseka biso mpe na faire remarquer que bien malgré ça, lelo banigérien babimisi machine à calculer, baivoirien, bango tout bazocomprendre te. Après Yamado, il y a encore selfie. Avant ça, il y avait danse du président, il y avait Ferre, il y avait Fally, etc. Donc tozobunda mpe bakokoka biso kaka te. Yo seka, sepela mpona bango, seka biso ya likambo te, mais rira bien qui rira le dernier. Eloko ezalaka na solution te, 33 ezalaka te, likambo ezalaka na suka te na mokili ya Nzambe, ezalaka te. Mabe nde liwa. Bana Angola, le 29 naza kuna. Kuna eza le 5 mars na le 8 mars. Donc tokocélébrer badola, bamadame mpe ya mboka, ma Monique na Paolo Tudilu. Tobeta liboso na Tropicana et puis tobeti na Atlantico, deux concert. Na Lukapa mpe bazozela, na so mpe bazozela, e tokoorganiser nyonso tu wana. Donc napesi bambote na bana Angola, bakoli villa, babento kangamba, bachante likuku, bana nyonso Angola, badanseuse, bamusicien na biso bazalaka kuna, napesi bango tumbote. Alors Donc c'est vrai que erreur eza ya biso moko, bozoba eza ya biso moko, mais mabe nde elaka moto soki osali prise de conscience te. Mais moto soki obandi kocomprendre, c'est déjà ça. Donc tocomprendre. Tobandi kocomprendre baerreur na biso moko. Alors production oyo eza awa na ouverture ya Saint James Hall, okomi na babanderole, namoni classique. Koffi classique. Ngai oyo explique nini en détail? Koffi classique ebina classique eza nini? C'est-à-dire oyo ya libela, oyo ya ordinaire, oyo ya bakisi yango couleur ebele te, balongolango mpe couleur te. C'est-à-dire Koffi oyo ya bapetit frère ya Jésus, Koffi ya bangobila, Koffi ya badiva, Koffi ya bajino, Koffi ya, donc c'est-à-dire premier jour na eloko wana fali nasala kaka eloko wana. Naboyi kotia Koffi Charles Antoine, totia yango, mais ekozala inévitable que topermettre Cindy Le Cœur mpe avec symposium ayemba mwana, ayemba, toyemba Cobetox oyo toyembaki na Ferre, toyemba patron, toyemba. Nazoyemba ngo baconcert. Nani? Nzembo benda na Ferre. Bato bayemba ngo baza ebele. Bato bamonaki wana eza Ferre te, mais ozomona wana nzembo eza ya Koffi. Soki Ferre akolinga, so asepeli, ngai akozali bienvenu, toyembi na biso. Soki atiango na ndenge ya bacomplication ya koloba te, donc aza libre. Soki ayembi, soki aza na ye te, ya pas problème. Médaille, natunaki question moko par rapport na médaille, nazwi suite nango. Eza question ezalaki nini? Okomaki, mais ezalaki le jour même obanda opesa? Nakomaki ba 11 heures. Nauta Côte d'Ivoire, na aéroport nde nayokaki bato kaka bayebisanga: tala, bazopesa bino bamédaille, babengi soki deux fois déjà. Ntango nakendaki, natikaki lisolo yango te. Donc nakiti na avion nde nayoki yango. Ntango nakomi na ndako, nakutaki mpe ni invitation, ni convocation, rien, ni eloko moko te. Nayoka bana balikonzi bakotala, bapeti na ngai bazotala. Nayebi, nabwaki mwa liso, mpi nazongi na ngai na kati ya ndako e. Obwaki liso na teva libanda? Nateva libanda mpe nateva kati ya ndako. Po olobi nabwaki liso, nazongi na kati ya ndako. Ndenge na kati ya ndako ozala na TV te? Nazala nango te, papa. Soki okosunga biso, osala pe bien, osunga biso na TV. Donc voilà. Et donc moyen nakenda kuna ezalaki mpo nayebaki mpe principe yango te. Puis ntango pai balobi mikonzi ya mboka bayali mpona kokota na salle wana ya toujours mwa mpasi. Donc yango omoniki nakomaki te. Et heureusement naye kozwa message ya chancelier na biso, général Chomen, nde alobi ke le lendemain nakenda na bureau na ye mpona récupérer médaille de mérite na nga. Osalaki quand même démarche mpo général ayebaki ozongi déjà? Te. Po so atinda ye message kala, mbele okuti yango na telefone. Mais nayebi kaka ntango nayebi kaka eloko moko, c'est comme cérémonie publique, bato batanga na TV. Nayebi kaka médaille ya moto bakopesa kaka ye, bakobobela yango ti bakopesa kaka ye. Donc général, c'est un homme atanga na Oxford, na Angleterre, na États-Unis. Général Chumambo, donc ozoi na pete te. Donc asalinga honneur moye moko boye, nayebaki nakenda kuna na 11 kaka jour wana. Abengi bengi moko babino baye, madame baye, baninga ndambo baye, nazwi bamingi. Très moment na vie na ngai ya artiste, ya patriote. Yango, merci na Ok, merci na l'État congolais. Mais à venir à Quartier Latin, Kofi Olomide, otiki ba album ya Kofi. Toujours continuer na Quartier Latin, na ba o nyonso baza na kati wana, y compris Cindy Le Cœur. À venir à Quartier Latin, ozomona ngo ndenge? Kitoko makasi, c'est-à-dire ba eza lokola le roi. À venir à Quartier Latin ozwa tendance ya bomama te? Bomama elingi bani? Ezwa tendance ya Cindy po Non, puisque nga mpe nabeta na quartier, c'est-à-dire ndenge tobetaka formule oyo oyebi. Soki okoki na concert na biso le 20, okutana Cindy Le Cœur. Soki nzembo na ye ayembaka, ye ayembi. Soki ayembaka te, akozela bapeti na biso ya quartier na te, bayaka wana mpe bayemba. Nga moko mpe nayemba eloko moko kote wana échange te. Kasi na expliqué mingi, eloko échange kaka ke ngai na banosalaka banzembo, na banosalaka baalbum, mais mpo na ngai Kofi Olomide lisusu te. Et tozokende mpe na Kofi Central, mais on dirait difficulté moko ekotaka. Kofi na bamusicien Quartier Latin ezalaki neti famille moko boye, mais on dirait depuis un certain temps Kofi atikitiki moko ya biloko mosusu. On dirait ozo accompagner susu ndenge ezalaki avant te. Heureusement, docteur Titenge, oza sur na makambo ozoloba te. Ozoloba trois fois, olobi na phrase ya moke, olobi ongire trois fois. Oui, parce que Kofi Quartier Latin otikali nango, tozomona susu ndenge obanda osala te. Ah, ah, donc rien esili. Donc retour à bourreau kutu, on dirait moto esali neti tomona susu. Eh, Quartier Latin ezalaka kaka. Donc olongoli no ondire. Ezocontinue. Ondire ezali eza soki. Ezocontinue, ezocontinue. Donc eza on dirait groupe moko boye ezoexiste kaka na kombo, ekufa. Orchestre obeta baconcert ya minene, l'un des orchestres ya concert ya minene partout, c'est le Quartier Latin. Je préfère naloba Kofi abetaka baconcert ebele, mais na préféré te natia mingi Quartier Latin liboso. Yo boyi koloba, mais nga nakoloba bongo te, po chaque sanza nabimisaka environ ba 18 000 $ mpona kofuta bato. Se kozala no na kaka. Te, tobetaka, tosalaka te, eza entreprise ekotaka. Donc chaque mois, tala baenveloppe kuta bafille bango wana. Voilà, yango wana eza liboso na yo. Ozoka efuta bango? Yango te, bango bango ozali nini na bango. Voilà, bino yango, bino ya biso na Saint James oyo nano tofungoli bino te, bino yango bango bayebi. Donc voilà, nafuti chaque mois, nafuta. Comment voulez-vous nafuta bato basalaka, barepetaka na baclip na nga? Omona bayali, tala bana baobina na selfie, bachanteur les plus vus na monde lelo. Heureusement eza Quartier Latin, 6 millions de vues. Oza sur nango, mais par rapport ya selfie yango, yango moko osaleli yango su mbanda. Nasaleli yango su mbanda, baza encore tournevis. Bamusicien yango wana Quartier Latin, bourreau wana, fo mona bourreau ndenge aza beau. Na kati ya selfie. Depuis un certain temps, okoti studio ebele, donc osisi na album, ozongi sur studio, osala tournevis, donc single. Bato ba DJ, bacollègue na nga ba DJ, basengaki na komisango mwa molai. Bamonanga mwana bamiasi nakota, c'est-à-dire 3 minutes 40, nzembo esili, bato bafoka bato. Mais obwakaka bato bacri bien. Depuis recap toyoka, tomonaki obwakaka bacri bien. D'ailleurs, nasolai na Bill Clinton, alobi na nga olati deux brassard. Ye alongoli yango. Aopesa yo po ozolanda lokolo na ye ya baanimateur. Nga naza, naloba nini, DJ Mopao, naza prof des prof, le prof, le professeur des élèves. Nakomisa bi na ndenge nyonso to bato to bayebi, mais vie eza kokende. Motu ayebi kos'adapter te na vie, aotikala nsima. C'est vie, faut oyeba kolanda yango na mayele. Na tikasi. Elobi mutu soki oyebi kos'adapter te, parce que lelo to na monde internet, makambo mosusu ezalaka nde internet ezalaka te. Omoni lelo yo bandaki koexpliquer nga makambo internet, banda ocomprendre te, na banda otia neti na tembe. Oyebaka même pas kofungola Exactement. adresse. Exactement. Lelo oyo mwa ndambo ndambo nabandi koyeba, c'est-à-dire lelo omoni besoin ya bahit parade, po hit parade ya solo eteleka moko oyo ya terrasse, besoin ya bahit parade na biso toka. Wana selon Kofi. Bato balanda nga nde bajuge. Mais kondimisa bango ya yo te quand même. Parce que omoni mboka oyo batekaka badisque pirate, nde mosu omoni CD ya Kofi ezaka 4 CD, moto azwi CD moko azotenga, oza hit parade ndenge nini? Hit parade ezaka na bavente bana. Lelo oyo toza na élément moko infaillible, olinga olinga te, soki olobi, bazwi image no, batia yango na internet. Soki obimisi likambo, bazwi yango, batia yango na internet. Bato sikoyo bakoévalue soki eza intéressant ou pas. C'est-à-dire baalbum nyonso ebima na bato balinga internet na balingaka te, bakoyebisa oke okomi na 12 000 vues, okomi na 400 000 vues, c'est comme ça. C'est-à-dire toza na élément moko infaillible, incontestable, moto akocorrompre yango te, moto akotransforme yango te. Donc ezali nde ndenge wana. Donc eza mpena biloko moko malamu. Bapolémique ebele lelo esili, parce que otuni artiste nyonso, c'est-à-dire artiste oyo aza na nga neti mikolo oyo naza soki na wi artiste ya Afrique, balingi tosala bafeaturing, baedi Kenzo, bapeti na nga, banayanka bel, ndeko na nga mewe, ebele balingi tosala lelo bafeaturing. Na bana na nga poto, bakomoni banani, bastone warley, bapeti na nga, ba hiro hiro ya bana C4, ebele baartiste ebele ya basi, mibali, balingi tosala featuring. Donc lelo toza na instrument de mesure moko infaillible. Soki osali mosala na yo, que tu le veuilles ou pas, bakoyeba puissance nango na biloko wana YouTube wana, babaniki balibino tomaîtrisango bien. Donc c'est comme ça ndenge tozoloba boye, tozokenda, on vit de ça. Alors moto alatisa moto brassard, c'est gentil, mais eza mpenza important te. Mpo nga nga aza bébé ya batalaka, naza bébé ya batala mpo na nime. Et puis so tomati, totali so nayoki original Fally, moto azwaka, c'est rare atala moko aloba naleki Fally ndenge Fally akoka yo. So nayoki lelo nzembo moko na Ferre azobetala, Ferre, Ferre moko azobwaka, nayokaki nzembo Fabregas, Fabregas moko azobwaka, parce que bato toyei kocomprendre nga ndenge nini ba DJ soi-disant ya Arafat, ba DJ Beno, ba DJ boy, kaka mpona kobwaka bakoteka badisque, bakomi bastar. Oyo biso tomonaka mpasi mpona koarranger nzembo, kokoma banini banini, tomokino nakoki mpe nayembi, nabwaki mpe. J'encourage tous mes collègues ba DJ, tokomi ebele. Kofi, il y a quelques années. Et naopesa déjà merci na oyo nga na banda considéré comme meilleur atalaku na biso. Oui, ndenge epa azali, ye moko azwi idée apesanga deux brassard, parce que lelo so babi atala atalaku de l'année, nga. Kasi olobi ozalaka koconsidérer, c'est que considération esili. Te, ndenge aloba nini pala bo bila akoma chanteur, bila tika na sisa réponse, tika na sisa bile ndenge aza na nzembo moko, aza na nzembo moko nga na admira mpe na admiraka: "C'est par le train que je vais voyager, c'est pas un peu de tete." Eza chant même nzembo moko nazomona likolo, titre lekini ngai lipongo kolanda, ezoleka, azoyeba. Asali yango neti na chantier. C'est-à-dire ezaka neti biso. Umela. Cindy Le Cœur na single na ye, nzembo moko ezalaka wana, ye moko abwaka te. Kofi, il y a 2, 4, nakoloba il y a 6 ans, ozalaki oloba oregretaka na bapatron ya bagroupe mosusu. Mwana bato akonyokwama, asali ba cri, abwaki bato babimi. Na suka nango okuta patron wana signé kombo na ye na générique. Exactement, na confirme yango su lelo. Lelo sikoyo omoni ke mpo yo osala bongo te, yo moko oye kobwaka. Exactement. Oye kokota na mosala bato. Exactement. Zoba eza oyo ayebi kos'adapter te, oyo ayebi kozala de son temps te. Donc voilà, motu faut oyeba kos'adapter, motu faut oyeba kolanda rythme. Voilà, donc opesi ngai raison, c'est-à-dire na confirme que bapeti ya bato ebele awuti mpenza na nzembo na ye, soki wapi, soki ndenge, soki ndenge nini, omona me komboka batika ya biso bapatron na kanda nga mpe arriva ezalaki mwa ndenge ya bongo. Mais lere moko rendre césar ce qui est à César. Nga nalingaka injustice te, nalingaka injustice te. Donc voilà, je dis pas que je suis parfait, mais eza ndenge Nzambe asala nga na kati na nga, nazali ndenge wana. Koffi Olomide, oza moto ya bato, ozalaka mpe na ba grand monde e place moko boye ya bato ebele. Okoti, bato mpe baye kotala musique na yo, yo mpo kotala bato mosusu. Ndenge obimaka, ovoyageaka, esalaka mpe bien, ozokutana mpe na bato ebele, okutana na bato ya bacatégorie nyonso. Est ce que lelo tokoloba na allure oyo tookende na Congo na biso, Koffi Olomide akokóma na baambition moko ya kosala mpe politique? Bato bazoloba nano te, nazosala politique sans koyeba. Donc problème na ngai yali na m'intéresaka na vie na biso. Nalobi te ngai na bamonopole ya basolution nyonso tout, mais nakoki kosalela mpe kongo na mwa ndenge moko boye. Ce n'est pas une ambition, je le sens na kati na nga. Omoni mwana nga Didi Stone ayebisi nga: "Papa, lelo aza na avant dernière année avant bac." Didi Stone, alors avant dernière année, basalaka déjà mwa deux trois sujets ya bac. Bac yali lokola diplôme d'état na France. Abi nanga sujet moko alingi atraité ezali makambo ya racisme, histoire ya Martin Luther King, baMalcolm X, etc. Abi nanga okosala nzembo moko boye mpo na ngai, comme ça opesa ngango, ntango nakoyokaka yango ekoinspire ngai. Asalango na français, nzembo ngo eza wana, bazoyoka na voiture. Sikoyo basimbi leke bato tu oyo bazoyoka, ekomi kaka so nasala mpe clip ebimaka na yango extraordinaire. Je ne cache pas, extraordinaire. Et je pense que soki osali clip, bato mpe bakosala et ezopesa bato mai ya miso. Donc pour la première fois, parce que na milobi: "Ah mais c'est vrai, nayemi nyonso tout sauf sujet wana." Tokela mo vie verkisi, nayembaka yango. Nakomituna. Soki lelo na bavues ya internet elaka nde vie nakoma na biso pene ba 100 millions de vues, po motu tu apesaki biso makambo. Donc nzembo wana ezalanga na voiture na structure osalaki kaka na ndako, na studio nanga ndako, tina message patan atumelaki yango didi. Donc oyoka ngo par la force des choses, ye moko alobi: "Non papa, il faut obimisa papa yoka, parce que osala éveil de conscience." Eloko donc il faut pas kos'adapter, il faut être de son temps. Donc tina na biki lisolo wana. Alors Koffi Olomide, eza na eloko moko répété na banzembo no nyonso: "Ngai boye, ngai balingaka nga te, ngai boye, ngai boye, ngai boye." Ti awa na album oyo tobimisa ya suka oyo, olobi oclôture masolo, po toremarquer que bien que clôture masolo, mokomi spécialiste ya basingle. Oui. Osali yango déjà ba Nalobaki yango ke nakosala susu album te, mais nakosala single. Journaliste akomi ministre des médias, anniversaire ya motu nakosala. Nalobaki yango, c'est ce que je fais. Nakosala nanga bafeaturing, nakoparticipe na album ya motu, nakosalela motu album, mais nga mpo na nga album te, single oui, opportunément na bacirconstance. C'est ce qui se passe. Mwana nga alobi yali nasala bac, nasali nzembo sur le racisme, nasala comment nzembo yango "Frère Luther", frère avec S, frère Luther. Voilà, c'est ce que j'avais dit, c'est ce que je fais. Et yango kozala mingi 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 neti ba DJ collectif na bango, en tête na bango DJ Frank na bacollègue na ye, bapeti na ye, bamarula, baabdul, bavirus, ba DJ Ken na Lwanda, bango nyonso to babino osalela biso selfie ya mwa molai. Naki nasali bango selfie tournevis oyo ezocartonne. Donc jamais vu nzembo en 20 jours ekota déjà na classe na epala. Mais naosepela mpo na ouverture ezala classique. Ozopesa tali, omonake bato balingi classique koleka bamochibala. Ezali classique, mais okomona parce na kosenga mpena 33 ndeko na ngai, madame Kitenge, tomona ye jour wana. Aya na invite ye, madame na invite yo, soki oye te naosepela te. Akoyeba donc nakotuna baya na micro, madame Kitenge wapi ye 30, madame ye komi 32, ye 30, ye 32. Ouais, okoma changer mambo na ndenge na ye komona Yvette. Nakobeta mère Yvette 32. Donc namona mère nasi mère ne jour akoya akosenga symposium silia ye médaille. Ayikende eza yango mabe te. Okamwa so na ye soki ayoka yango te. Alors, okamwa so na ye soki ayoka yango te. Moni nga na boyi obanongela sengo otunanga baquestion ebele soki na confirme ke yebaki femme na ayoka sinakoba problème. Ayoka yango te. Alors, Koffi Olomide, kimutu na yo na banzembo oyemba na bakolelalela parce que ezalaka bongo Koffi mwa mélancolique, mwa boye, mwa boye, mwa boye. Est-ce que barelation interpersonnelle ya Koffi Olomide eza mpenza bien? Po mingi mingi soki bato olobi, soki bato baleki na TV, lisumu na nga kaka mpo naza Koffi Olomide. Pourquoi kozala Koffi Olomide na Congo eza lisumu? Bato to baotala bayebi likambo na lobi eza juste. Nga naza na record ya baingratitude, record ya baingratitude, mais nde nalobaki na mokili ya Nzambe eloko ezanga solution eza te. Nabandi komona mwa ba prise de conscience, bato ebele oyo baka wana oyo nanga toyebi bali kose soigner, bali kobonga. Donc voilà, esalaka mpasi, mais na désespéraka te que soki ndenge nini, mais naza mwa recordman ya baingratitude. Est-ce oyebaka kozala mpe matumoli? Naza motu, naza parfait te, naza mpe na badéfaut na nga, mais je suis quelqu'un de bien. Défaut na makasi eza nini? Crise nini oza nango oyo osouffraka nango? Bayiba yo bomwana? Motema eleki monene te. Motema soki eleki monene, ekofaire vivre motu neti yo te. Motema eleki monene, motema nayeba kokangela motu kanda te éternellement. Faut nalimbisa kaka, faut naleka kaka oto. Mais yo kosala mabe ebele. Pourquoi yo olobaka oyeba kokangela motu kanda to yo osala mabe te? So nasali mabe, ezalaka par maladresse, par involontaire. Défaut na nga, nalobaka bavérité nyonso. Tout le monde me reproche ça. Mpo na nga namonaka que mieux vaut dire toutes les vérités que dire tous les mensonges. Wana ya raisonnement na nga. Donc voilà, omoni soki nga nalobi pare bato mosusu babi Bandal c'est pareil, ndenge Paris mobimba commune ata piscine moko te, sikoyo bato baka na Bandal bango nango mabe. Mais sikoyo omoni namoni exemple. C'est JB moto alobaki yango. Nayebi te. Aloba yango na concert. Nayebi te, je n'en sais rien. Nayoka yango kaka ebima ekomaka ndenge wana, je n'en sais rien. Ntango naloba yango, nakalkulaka motu moko te. Naloba yango mpona kibiso kicongolais. Mpona nini tozala na complexe ya niveau wana? Mpona nini? Moi je préfère nayoka ke Bruxelles c'est yolo, je préfère bato ya Belgique baloba bongo. Wana eza conception na nga. Nga nali congolais ntina manzaka makolo ntina suki ya motu. Koffi Olomide. Ntango nango je ne vis, non, osali bien, je ne vise personne. Naloba yango mpo eza tellement répondre place euta, nayebi te. Sincèrement, makambo olobi nasi nayoka yango déjà, c'est pas vérifiable non plus, mais ça, ce n'est pas le plus important. Le plus important est que c'est faux, que ce n'est pas bien. Tozala baconception ya ndenge wana, ce n'est pas bien. Alors soki obimisi album, bato baoreproche banzembo, olobaka non, bino bocomprendre na ndenge na bino, ngai auteur nazwaki yango na ndenge boye. Pourquoi pas oluki moto oyo alobaki eloko wana mpo otuna ye ou bien oyeba vraie version na ye, alinga aloba nini? Mbala moko bandi. Alinga aloba nini? Ndenge olobi, olobi Bandal c'est Paris, olingi oloba nini? Bandal c'est Paris, moto aluka nini? Aluka nini? Bososi olobaki Bayern c'est New York, mpona mpe toka toluka. Alors so neti yo olobi, yo selon yo olobi ekoti te, moto atie eloko mosusu liboso, olobaki yo olobaki bongo te. Mais rapport nini ete ekoti te na Bandal c'est Paris? Parce que ozokende na jugement kote makambo na yo eza te. Tikala na makambo na yo mposala jugement. Nga na ndako na Bandal, nga na bandako na Bandal, bandako wana ya na Bandal ya na Paris te. Na Paris mpe naza nango, mais na Bandal ya pourquoi, pourquoi, pourquoi mutu olali kaka? C'est-à-dire eza nini? Mpo nanga namonaka ke moni bato bakoma korêver ke Paris nde soki oza na Paris oza na tout. Eloko nga na kocombattre nde yango wana. Ce n'est pas vrai que bato baka na Paris nde baa bien, bato baka na Bandal nde baa bien te. Non, pasi ezali bato mingimingi, bato balalaka bakanisaka na ndako ya voisin nde bazolia soso, bafilet, bagigot d'agneau, makambo to eza bien, musique ya stéréo climatisé. Non, o voisin ye mpe azobuleke en face na ye mpe c'est pas problème na nga. En fait c'est ça, il faut batika kofaire rêver. Eza lokola aliénation mentale ya ndeko na nga congolais, je suis contre ça. C'est-à-dire motu azala convaincu que soki asali effort epai azali, akoki kokoma mpe bien, akoki kovivre mpe bien, akozala. envieux ya bato mosusu te, akozala jalousie, likunya na bato mosusu te. Problème na ngai nde yango wana, c'est-à-dire batika kotravailler esprit ya bato ke, hein, ah, oza bien te, faut que so okomi kuna. Mais attends, biso toyebi ndenge bato bavivaka na Paris, yo na ngai toyebi. Donc problème na ngai eza nde wana, problème na ngai eza nde wana, c'est-à-dire le fait wana ya kofaire halluciner bato, kofaire rêver bato, koduper bato, c'est ça qui n'est pas bien. Nga problème na ngai nde ezali wana. Na banda lelo tose comprendre mpona likambo ezalaka te affaire ya moto, c'est-à-dire il faut que bati kofaire croire que kaka place ovandi na banda kaka boye Paris. Non, il faut que obunda po place ozali ekoma l'égal de Paris, c'est-à-dire travailler, faire l'effort. Yango nga nakomaka mpe naloba mpe naloba mpe naloba. Lelo bato ebele bakopesaka, il n'y a que le travail. Moto okopaye, okopaye 24 heures sur 24 heures te, c'est une erreur. Et puis bato bapriya, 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 nani oyo akopesa biso eloko oyo ebonga na Congo mpo na prière? Eloko nini? Ata moko. Banzela eza mabulu, basalaire ya bato na ekole bafuta te, baba eza te na baclasse, bana na nzela balala boye, biloko talo. Nani motu akolobelanga ke grâce ya baprière na biso eloko wana échange? Ezali te, ekozala te. C'est-à-dire il faut to se battre. Mingi balobaka il faut bara, il faut bara, il faut bara, il faut tokobunda, il faut retrousser les manches, il faut to travailler. Soki tolobi ke travail ezongi nsima, travail eza zéro, tosali erreur. Problème na ngai yango wana, c'est-à-dire po Bandal eressemble na Paris, il faut tobunda, il faut totravailler. Bandal eza kaka boye kaka te. Mon problème, il est là. Et puis bato batika kofaire croire bango que soki oza na Paris nde oza bien. Non, non, voilà problème yango wana, c'est tout. Moi, je suis fier de mon Congo ndenge ezali. France ebandaka ndenge ezali lelo te, évolua. Soki biso mpe totiki corruption, totiki motema mabe, totiki likunia, totiki laisser aller, totiki kokanisa ke ça va tomber du ciel, soki tose mettre na mosala, Congo na biso mpe ekóma nango mpe Congo na ndenge moko mpe ya bien. Bamboka ezo évolue. Nga nakenda bamboka biso kwa baGaborone, Afrique du Sud, ezo koévolue. Biso tolingi kolobaloba te, mais tolingi kondimana te, motema mabe. Problème ya Congo yango wana. Nayebi te na combien de fois faut le dire. Motema mabe, tolingi kondima. Soki ondimi moningi, osala nini? Ekosala nini? Kolongola yo nini? À partir ya wana, solidarité soki ekomi ya sincère, osala moni otwanga moto basala association bakoma yo osoyoka association ezala to esala ata acte moko positif. On est en album. Album na esalamaki afandaka mwana to ti album esalamaka lelo lelo. Oyo okomaka banzembo, okozonga mpe studio, osali. Mpo na album yebaka esalamaka nango déjà vanga na bunda na banda na baclip. Yo déjà na maisha banda oyebisa biso ke baolobaka ke ngam na kopanza, donc bato babangelaka mpe yo, c'est normal mpe yango bato batya en quarantaine. Mais motu soki te batinga quarantaine ekotianga. Batie yo mwa mosika. Quarantaine yo baotianga Kofi Olomide, otia quarantaine yo nani? Yo otiaka na quarantaine? Pourquoi ozala sûr ke yoka moto? Yo nani yango otia quarantaine? C'est-à-dire batunaka bango, mais Kofi aza sam chito aloba natala babiloko bakoma tindela bato na baYouTube wana, bakisa aloba ndenge bokosala, bokosala association ya musicien na mboka sans Kofi. Ata naza numéro 1 te, nakoleka numéro 3 te na Congo. Ndenge bokosala sa botelefone, botuna ye. C'est-à-dire bolingi bolakisa haine na bino contre ye, bolingi bolakisaki boyini ye, voilà, c'est tout. Mais oza na droit. Nga nasenga bato balinga te na une émission mpo bato baya concert le 20, bakomona Saint James Hall, bayoka symposium, bayoka verticalement. Voilà, nga natekaka Kofi te, naza parfait te, na mwa coupe nanga rouge nga na wana motu. Donc role na nga ezali mingimingi bato baya bayoka mosala, batala bino bakosala socio na bango. Mais nakokaki sam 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 na musicien congolais aza représentatif, abeta na Quartier Latin. Quartier Latin aka n'importe qui te. Soki olongi Quartier Latin, faut kaka patron mingi. Donc namona ye mosusu na ville, apatron mpe. Nani? Rigen. Rigen nde nani? Animateur moko ozwaka pa Blaise Bula. Te, na orchestre na animateur Rigen azala jamais. Ozwaka ye pa Blaise Bula, mama. Na orchestre na ngai, animateur comme Rigan azala te. Yango akomona ye petit na nga comme Kérosène, ezolime Rigen, Kérosène, ozo confondre. Animateur abwakaka na pondération 8. Akotaka Quartier Latin. Abwaka nzembo nini na Quartier Latin? Ozwaka ye nde. Nalobi noko akota na Quartier Latin te. Mozwaka ye nde. Nalobi ye motu soki bobeta porte kokoko na ye, elingi olobaka koti. Obi kozala makasi oboyi pwani. Ye moto yango. Biso nyonso toyebaki ke akoti Quartier Latin, alongwe pa Blaise Boule, akoti Quartier Latin et c'est passé à la télé. Bino mpe bato kaka boyebi ke Bandal c'est pareil kaka bino. Change oyebi kolongwe kote tozalaki. Te, nalobi na yo na confirme ye moko place azali, ayebi atikala kozala jamais membre ya Quartier Latin. Okotuna bachef d'orchestre oyo bazala na Quartier Latin, okotuna Sipo Jazz, okotuna Popolipo, okotuna Fali, okotuna Sam, bango baka bachef d'orchestre oyo jamais tozwa musicien komona ye wana. Omoni, Bouro aza sensible, c'est le plus grand danseur congolais de tous les temps. Na Kinshasa, na Django, mpona wana classement na Fali. Donc aza émotif, et puis c'est l'enfant vraiment de Koffi Olomide. Bouro alongwa 4 fois, azonga 4 fois, oyo est akozonga 100 fois, nakozwa ye 100 fois. Bouro azali l'un des deux trois musiciens oyo nga na repéré na kimbi na Quartier Latin. Nga moye moto aye koluka te, nga nazwa ye. C'est ça la différence. Donc na motu na ye azali patron Charman, ndenge bandaka na Charman, c'est un grand, c'est lui nakoloba mpe aza patron. Bato lelo baivoye tout obina ndongo okomi azala Bouro aza patron, aza patron. Mais naolukisa ye mokolo nazwa ye na otuna ye nanu mpo ayaki kosala promotion ya album na ye Bokoko. Elobaka na binangela, oui, ya problème te. Bouta kote, bouta bouta Saint Valentin, bouta Saint Valentin na Braza. Problème eza te, mais vide ka so epesi na oluka ye po ayaki na album na ye Bonkoko. Bouro, otie Bonkoko wapi? Alakisi oyo aza pressé te. Zala prêt. Mais pressé te. Zala prêt. Mais pressé te. Kolongwa sixième fois te. Mponga ntango mosusu mpe nakolobaki no kozonga na Quartier Latin, ntango mosusu etikali su Bonkoko esala promotion te. Nayebi te, mais olobaka. D'accord, tokomi na suka ya Koffi Olomide. Nayebi te soki ozala na liloba moko ya koloba mpona tosukisa, tout en sachant que le 14 février, Saint Valentin na Congo Brazza, le 20 awa na Kinshasa, et mois de mars deux concerts na Luanda. Na Luanda. So touti Luanda, toke Kenya. So touti Kenya, tokenda Tchad. So touti Tchad, nabozani Côte d'Ivoire, tozonga so na Côte d'Ivoire. Donc eza mo ebele kua nakomi kusuma na système ya konote, kalinga konote te. Donc toza wana na service ya bato. Koffi aza service public. Nazobenga mpena bato, eloko ya mwana Saint James oyo baya bamona. Soki baboya, baya na biso te. So basepela, tokokutana na biso nyonso badimanche yango eloko mwa moke. À partir donc ya le 20 wana, le 21, bato bakokenda, bazomela ne mpe café, basali mwa frite, amela mwa vin, mwa nini. Donc eza mpona bato nyonso te oyo naosenga yango wana. Na kosenga mpenza na baartiste ya Kongo, na kokende omelela bango moko moko. Nalingi place wana ezala place ya baartiste nyonso. Ce qui est difficile. Ce qui est difficile. Ozoyebisanga ke non, neti bainstrument oyo ya Koffi Olomide, mais soki otie oloue, se nani akoloue? Bato baboya oloue mpo eza yo, mais osala nini yo mpe mingi ebana likambo osala. Yango nalobi, peut-être qu'avec le temps, prise de conscience ekozala, tokolonga na état d'esprit wana. Nalobi na tolonga, peut-être avec le temps tokose comprendre. Na to wana na bato na yo ou bien ota mosusu mpe kozala yo nde olongwa na l'état d'esprit wana oyo ozali. Osala sale, bato babetanga état d'esprit wana. Ya okofacilité, ozofacilité te. En quoi faisant? Oti oloba eloko moko epesi nga bien image moko boye ya question. Olobi eza place ya mwana, okoya kobeta, osala ouverture nango, eza place ya mwana. Mais idée nanga ezalaki Fabregas abeta wana. Moto ndenge aza wana, mosu asiliki parce que banda tobanda ezalaki moto ofungola wana, mais aye tout le temps parti. Jour wana eza jour asorti album na ye, avansa calendrier mo de façon ke azala Kinshasa. Il n'est pas trop tard aussi pour bien faire, hein. Il n'est pas trop tard. Mais de toute façon, place na bango kaka ide bango nyonso tout. Donc vraiment nakosepela trop. Nayebi te soki garantie nini bato bakolinga, mais naza prêt na me plier na bagarantie wana. Se nga na bando ozala kuna te. Ofuta bacachet. Bureau na nga eza non, okozala mpe producteur moko azwi mwa artiste na ye, alobi keninga abeti héritier, azwi nika asala abeti, nga naza obligé nazala te. C'est ça le problème. C'est-à-dire producteur akozwa eza sale ndenge tobanda kokenda na Grand Hôtel to tokenda na Invest, ozwi artiste. Est-ce qu'on va obeta chez Koffi Olomide? Te, voilà, chez Koffi Olomide. Yo olobi pa mwana. Mwana bi chez Koffi Olomide. Te, bato balobaka ata chez Saint James. Mwana komi Saint James, oyo bakomi yango Saint James. J'espère que na batestament nyonso osala déjà eza mpe Saint James. Émission eza testament, koleka yango eza te. Ezala te ke okofi. Émission oyo tosala oyo, yo moko mpe bale, mwana yo moto bale testament, koleka oyo eza te, mpo na yebi obombaka bachiffre. D'accord, merci beaucoup. Mbote na honorable Pius Mobi, abokisanga ndeko na biso. Bino te na ndeko bato miyebe na ndeko na ngai na osali. Mais yo ozolobaka bato nyonso babwakisa yo, mais finalement osalaka nini? Nalobi Pius RTGA, biso bango vraiment tobunda mpona ngo, mais bon, donc Babwakisa yo. Napesi mbote kaka. Yo olobi babwakisa yo, il faut eza na raison moko babwakiseli yo. Osala nini finalement? Naza Kofi, c'est ça. Se ekozala Kofi, eza lisumu. Na conseil na batéléspectateur nyonso, bapesa bana na bango bakombo ya Kofi te, eza mabe makasi, surtout na Congo. Eza passé, c'est vrai, eza passé. D'accord, merci. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, fidèles téléspectateurs. Merci na Maker Mbele, merci na Boss Kamba, merci na Pendant Chala, Kofi Olomide Yeyo. Na yo kaka ya côté.